Shalom, shalom, peuple de Dieu. Napamboli Nzambe mpo na mawa na ye, mpo na grâce na ye likolo na biso. Mpo ye nde aza nyonso, ye nde aza Nzambe na mawa. Sans ye, bomoi na biso ekozala na valeur te. Kasi elongo na ye, bomoi na biso ekozala na ntina, mpo ye aza ntina, apesaka sens na baoyo nyonso batalelaka ye, apesaka ntina na baoyo balandaka ye. Ata likambo yango ezali monene, montane kabambi, soki lolenge ndenge nini, kasi baoyo nyonso batalelaka ye bazalaka jamais déçu, mpo aza mwana na moto te mpo na kosa, aza mwana na moto te mpo na bongwana, aza mutu te mpo na abandonner, arenoncer na bapromesses na ye, na maloba na ye. Aza mutu te, ye aza Nzambe, le créateur, Nzambe asala likolo na se, Nzambe asala ngai na yo, Nzambe azopesa biso vie, oyo aza na maloba ya malamu, oyo aza na projet ya malamu mpo na ngai na yo. Il est Dieu, il restera Dieu, akobongwanaka te, aza oyo asali mpe akotika na Nzambe libela na libela. Banzela mosusu tolekaka, baexpérience mosusu tozwaka na vie, ezalaka Nzambe nde moto apesaka biso makasi ya kosurmonter mpe ya koleka banzela wana. Soki kaka boye te, na sûr mais tokufa, mais toza susu na bomoi te. Kasi bolingo na ye oyo alobi: "Nakotika bino bana bitike te, nakotika bino baorphelin te, nakotindela bino Molimo na Nzambe oyo akozala na bino jusque na suka ya mokili." Aza wana toujours mpona kosunga biso tosurmonter, to bapesa biso makasi toleka makambo tozomona, baproblème oyo toza nango, po te na mitema ya moko na moko eza na eloko moko oyo soki akanisi na yango, soki apenser nango, epesaka ye, epesaka yo toujours pasi. Soki ovandi oraisonner makambo yango, eye epesaka toujours pasi. Nasi motu mosusu akomaka na attitude moko boye oyo azocomprendre même pas. Kasi Nzambe oyo asala ngai na yo aza wana mpo na kosunga biso, mpo na koaider biso, mpo te tokóma esika oyo ye abongisa mpo na biso, esika oyo ye aprépara mpo na biso. Eza kaka te na lola nde tokozwa nyonso abongisi mpo na biso te. Kaka ndenge toza na se na mokili, kaka ndenge tozovivre awa, kaka ndenge toza na bomoi na si, Nzambe wana akotika ngai na yo te, mpo aza malamu mingi. Yango wana, ndeko na nga, tolembaka te kotia elikya na biso epa na Nzambe, tolemba te kopesa Nzambe confiance, tolemba te kopesaka Nzambe confiance, mpo soki tolongoli confiance wana, esili, towana esika mosusu te ya kokende. Po ndenge tozomona makambo yango ndenge ezokende, ndenge tozomona mokili yango ndenge ezokende, tokomi kokende na suka. Yango wana, soki totaleli Nzambe te, ha, eza mpasi ngai na yo tomona nkembo na Nzambe. Yango wana toza obligé ya kolanda Nzambe, ya koyoka ye, mpe ya kopesa ye confiance, ya kopesa ye confiance vraiment ya makasi. Tozomona ndenge nini makambo ezokende, tozomona ndenge nini makambo ezosalema. Yaya, totika Nzambe wana te, topesa ye elikya. Ata tozomona makambo na bandako na biso, na misala, na nani, na baactivité, na nyonso, tozomona bakokoso ezozala. Yaya, yango wana esala biso te ke tolongola confiance oyo epa na Nzambe. Eza facile te. Nayebi ke na lisungi ya Molimo na Nzambe akosoutenir biso, akosunga biso tokóma esika oyo Nzambe azobongisa to oyo déjà asi abongisi mpo na biso. Topesa Nzambe confiance. Yango wana Bible ezorecommander biso. Na Psaume 30, 37 à partir ya 5, Bible elobi nini? Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Hein? Totya confiance na biso epai na ye, akosala, akosala. Aza mwana mutu te, aza Nzambe, abongwanaka na ye te. Depuis azala Nzambe ti lelo aza kaka bongo. Eza nde biso bato tochangeaka na banzela oyo biso tozwaka ebele na makambo ekomelaka biso. Mosusu totelemi na makambo ya Nzambe, mosusu tolali, mosusu tobongwani na biso, tokomi makambo mosusu, ale tozongi lisusu. Biso nde bato bongwanaka, Nzambe achangeaka te. Esika kaka totikaki wana, aza wana azozela. Il est Dieu. Tokondanaka Nzambe te mpo aza Nzambe. Bato mosusu bakondanaka Nzambe, Nzambe eza yo, eza te, eza Nzambe te. Nzambe asi asala nyonso, apesa ngai na yo nyonso, azwi molimo na ye atie kati na biso. Me biso bato tosala nini? Toyokaka na biso te, tozala tozotourne caron, tozotourne caron. Yaya, totalela Nzambe esika oyo eza pasi, nzela eza wana. Esika oyo ezalaka pasi, nzela nde ezalaka wana, nzela ezalaka wana. Est-ce bana Israele bandimaki non na mer Rouge nzela ekosalema? Est-ce bango bapensaki ke non, na mer Rouge wana, na mai ya monene wana, vraiment nzela ekobima wana? Ntango bakomaki liboso na Bible wani, babandaki koganga, kocrier makambo ebele ebele ebele, bakomaki koloba n'importe quoi. Mais Nzambe alobi nini? Bogarde silence, bopesanga confiance. Bozozala agité comment? Pourquoi bozozala agité? Eza facile te, mais nayebi eke kosalela Nzambe, kolanda Nzambe butu na moi, l'Esprit de Dieu ayebi. Nzambe ayebiki toza bato tosupportaka bapasi te. Yango wana Bible elobi eke non, akopermettaka te baproblème eya au-delà ya kondima na biso, akopermettre te baproblème eya au-delà ya kondima na biso. Nzambe ayebi pourquoi, ayebi nyonso. Yango wana totya confiance na biso epai na ye, mpe akoagir, akosala, akosala. Me oyo eza ya motuya, toyoka ye, totosa ye, totya liloba na misala, totya liloba ne na misala. Nzambe ayebi nini oyo ya kosala. Molimo na Nzambe aza na mpona kolakisa ngai na yo nini akosala. Soki eza na likambo ozokoka te, osuki, yebisa Saint Esprit: nasala nini? Pesanga maye mpo na okoka te, nazoyeba te nini akosala. L'Esprit de Dieu ayebi eloko nini oyo ya koyebi biso, ayebi eloko nini oyo ya nzela nini ya komema yo, pardon, esika nini oyo ya koyebisa yo okende mpona ozwa solution na likambo oza nango. Mpo Bible elobi toyebi moke, toprophétisaka moke, toteyaka moke, tolobaka moke. Molimo na Nzambe nde ayebi tout, ye nde aza na solution ya baproblème, ya bainquiétude nyonso. Yango wana tozalaka toujours mpe na Nzambe, totya eliki epai na ye, topesa ye confiance en 100%, totalela ye à 1000%, mpo ye nde aza na eyano, ye nde aza na réponse ya inquiétude, ya mituna na biso. Eloko moko te elekelaka Nzambe, eloko moko te ezanga solution. Malgré bitumba, malgré bapasi, malgré badifficulté, solution eza epa na Nzambe. Me oyo Nzambe alingi, tozala na bosembo liboso na ye, totika kotambola gauche à droite, totika vie ya kilikili, totambola na obéissance, toyoka liloba na ye, totia yango na misala. Soki tozokoka te, Nzambe akoaider biso. Saint Esprit aza na mpona kosunga biso. Yango wana, mpona Nzambe asala quelque chose na bavie na biso, toza obligé ya kose soumettre na ye à 100%, nde tokomona nkembo na ye. Tosala oyo Nzambe azorecommander biso. Kotia dime, offrande, kosala na kati elanga na ye, koservi ye, nde tokomona nkembo na ye. Nothing is free. Eloko moko te ezalaka ofele. Eloko nyonso esengaka sacrifice. Tozomona Jésus ndenge nini apeyaki, afutaki nyongo na biso mpo na biso tozala boye. Il a payé le prix. Ezalaki sacrifice moko oyo motu moko to akosala yango, kasi ye asala yango. Bongo biso, pourquoi tolingi yango te? Pourquoi tolingi kopaye le prix te? Tolingi nyonso ofele te. Faut payer le prix. Prix eza ekozala temps na yo, temps oyo oprépare ka mpona kopesa Nzambe eloko moko songolo obongisi mpona kopesa Nzambe. Yango wana eza eloko mosusu te. Soki obiki nosungaka baorphelin, ah, c'est bien. Soki obiki osungaka basala na Nzambe, ah, c'est bien. Mosala na Nzambe, ah, c'est bien. Nzambe akokanisa yo, mpo olobi oyo akolona bolamu akobuka bolamu. Soki ozolona eloko te, okobuka mpe eloko te. Soki ozolona quelque chose, okobuka eloko wana. Yango wana totya confiance na biso na Nzambe, tolongwa te na se ya makolo na Nzambe, tolanda ye, totosa ye, toyoka ye na nzela ya basali na ye, nde tokozala béni. Tolongola confiance te, topesa Nzambe na elikya, nde tokokangolama. Que Dieu nous bénisse, apambola liloba na ye na nkombo na Yesu Masiya. Amen.